vraiment ozala ngo besoin bike ye so nayembi na ye na couleur na nga epesa. Te, Ferre Gola, yaya. Yaya. Ko tobenge yaya. Yaya. Ferre Gola. Sikotikela ye message. Ouais, Ferre eyenga na love ezalaka te plancha, jour férié na love existaka te kaba. Avis internet, na apesi bino mbote bisika bozali. Boza bongo en direct ya Flair Monde HD ya Dembo oyo mwasi mandefu azalaka bongo na Paris. Toyeli bino lisusu actualité ya sika oyo akokutana na émission na biso pour la première fois. Kohésite te vraiment na kos'abonner, parce que yango nde eza encouragement na biso, yango nde esalaka tolukela bino baactualité ya sika. Na nsima ya caméra, na réalisation, toza bongo na Wazule Zule, toza bongo mpe na Edino Image. Bango nde basimbi réalisation ya pourquoi ya lelo. Na kati ya plateau na ngai lelo, naoyambela bino invité mosusu. Donc voilà, effacer les tableaux, Bransard Babi, l'homme de testament. Bino boyebi nzembo wana ndenge ezocartonne, eza rumba moko ya bien oyo babwakela biso na baete awa. Donc toza nango pour le moment, aza nango nano na marché, mais aza mpe na studio, azopreparele biso banzembo mosusu, barumba ya kitoko oyo bokosepela nango. Donc voilà, soki tosola même langage na Wazule. Donc afungolanga caméra mpo nayebisa invité nanga, nakotisa invité nanga oyo napesa. Bonsoir, bonsoir. Ouais, bonsoir, bonsoir, Dembo Wembo, mwasi ya mandefu na Paris. Et puis bonsoir na bato tout balanda biso selon air écoutez bango na bandako. Donc et puis voilà. Enfin. Tout va bien donc. Hein, je suis là. Enfin. Ah. Enfin, kaka bika enfin. Bonne santé. Te, santé kitoko, santé mina kitoko. Désolé na ngonga, vraiment na busé quand même na ngonga. Donc voilà. Vous êtes toujours dans le studio ou pas? Ouais, on est toujours dans le studio, hein. Toujours dans ce projet, ce bâton de commandement. Alors, on a travaillé pour le décembre, on a fait ça résultat, moi, il y a single, moi, il y a générique, la chanson, moi, il y a rumba. Donc, il y a des gens qui ont baozelango da depuis. Donc, nana banzembo tellement ebele, parce que ebele bandami ballet so comme na ba Ba 3 4. Ba 5 6 déjà ebele. Donc funa bandeni terrain kende nini na kocha. Bon, projet benzaki mina cha conseil, mais tellement tozonga sous studio po tolandela bason nango. Et puis naza na travailler na comme da ba boulot silisi na otala siko ndenge na kocha générique na chanson wana ya rumba. Nayebi ke bato bazala surpris te, bato bazala déçus te, baosepela. Osepela, ok. Ouais. Mpona koyeba o mwa ndambo, bali okimaka caméra, okimaka vraiment? Te, nakimaka te, eza kaka okimaka caméra. Eza kaka temps de Mowembo na yo, yebi kaka mboka ngo ya badémarche. Toyeba yo, todécouvrir yo vraiment na kati ya Flair Monde HD. Obanda musique wapi? Parcours musical? Ouais, na banda koyokola musique depuis mon enfance. Te, nazalaki mwa moke, koyembayemba mingi na bapale. Donc nayaki motu moko nalingai musique na basere bana quartier, bana comprendre: ah, mwana moko ayemba, abiakanga banzembo. Donc nayaki da eloko wana. Et puis ntango naokola, nao comprendre ke ah, na eloko moko na musique kati nanga, naloyinga musique trop. Place musique ebeta, bafle naoleka te. Motu moko atie mwa radio nde naoleka, nalinga nayoka. Place guitare ebeta, fo naya naluka nayemba. Par là nde nako comprendre ke naza na art. Nde mposa wana esengaki nabimisa yango. Puis na bandaki kotravaille travaille na baorchestre baquartier nde ezalaka na bamaster. Soki tontiki aire na représente, ekosengaki nabanda so bantiki na université nde nakoke ina, mpo nalingai musique trop. Donc na ntango wana kutu nde mental na ngai ezalaki so ezalaki ina te, na ngai nazwa mpena force so atanga te, parce que biso pale ezalaki trop ntiki. Mare mpena alingai ntiki, mama do mambo alingai mpena ntiki trop. Kote wana ma yango moni nalosala ndule, me na palais ezalaki mpena facilité na ebandeli, mais te ma nalingaki yango ntina ya kolongaka palais. Après ina, posala nini? Après ina, sikoyo koyemba na ina, sikoyo nakoma na buluke te, naluka orchestre moko boye oyo eza ya bajeune, nayemba. Nakoma na soif goût wana en fait ke naluka orchestre moko na intégré na Congo. Série wana baorchestre ezalaki ebele, bavie na biso, bafali Aigle, baFerre Gola, Jésus de Nuance, bamaestro mpe bazalaki, Gretirada mpe koya la team Wata, c'est Gogan. Et puis naye kozuka partout, nakokende nao travaille ka banzembo ya Ferre, nao travaille tout, nayebi place cope ekoya te. Et puis naye kozwa fruit moko ete bamusicien na ville na pa lati musique pa Fabregas, bamusicien balongwe nde nakozwa chance ya kokende ya kosala test. Et puis bavanga nde na continent lelo Brassard na ville nove. Puis lelo toza na ah, donc. Ok. Ouais. Koyeba maestro, ezalaki test osalaki na minute, ye azalaki to ye azalaki? Te, azalaki, azalaki. Et puis ayaki auta ye poto ere bamusicien bavibrator, bataboche, badada, basalaki makambo wana na Lwanda nde esalaki mwa séparation. Ere azongi siko deuxième rep, ndenge naya koya siko test. Et puis le jour nasala test, azwanga mbala moko. Et puis nakozwa bacontact, namoya barep ti ekosalake nakuta bapréparé album du groupe Kirsis. Wana babi da poison antidote, bayembi da baofute, bayembi baninga. Siko ntango na ye nakuti baprépare banzembo, baya na banzembo baacoustique, baza na bachanson, babina file, bacheri migle. Nga siko nayaki na boule ke nasala ata bavocal ntina kotravaille. Nayaki na mayele moko boye, tozotravaille yango mingi na soliste na biso christianisme. Ye tellement azalaki na nzembo, abi te nzembo nono eza bien, ekokoma mpe ekosangisa mpe idée toyembelanga yango. Nde tozalaki totravaille yango so Héros National. Nasi bato bana bapale bayebi Héros National, album Kirsis na palola Simeon Mosindondo. Et puis osalaki nayaki kotya vocal na jour férié. Eyanga na love ezalaka te plancha, jour férié na love existaka te, kabanga na ye vocal moko wana. Et après voilà, toko préparer album du groupe ti ekosalaka toye mikili. Et puis lelo yoyebi mingi aloba eza te, parce que bato balanda biso bayebi déjà makambo toloba yango trop. Donc il faut tozalaka bref na ndenge bâton de commandement ezoya, projet et puis testament déjà depuis le 14 février. Bato bakonsoma yango toujours mpo bazalaka déjà na goût ya deuxième bord ezoya na la chanson dansante ezoya. Te na omoti na tiki testament ta testament depuis le 14 février 2020, 2023 ti lelo tokokende badécembre na biso na biso na eloko te. Baozwila mo ya kala te ya rumba rumba rumba, tokomela siko rumba te. Testament ezalaki ezalaki kombo na kokombola, nalongola eloko moko na nzoto. Sikoyo bava sikoyo rumba oyo eza penake mama simba papa loketo tobila sikoyo rumba. Wana ina nalosala musique, naosala voix. Voix ezalaki lokola instrument classique nanga. Ah, okay. Na traditionnel, instrument traditionnel nalosala madimba, marimba ngo madimba. Okende nango ntina suka ya fondation? Nakende na suka na G2. Na G2 sikoyo naya kokóma na sentiment ya koluka orchestre. Ndeyebika na chik na nini, mais maestro bano esanga te, okende mpe chik edérange te. Mais nga sikoyo tellement azalaki trop, nakomaki trop ndule, barep moko boye. Donc nayaki kodose mpe na chik nde nazalaki trop ndule, mais navançaki déjà G2. G2 na ina ezala aventure te, mpo na ina tobanda na préparatoire. Préparatoire na mpo passe G1 guerre musique eza mpasi ya kotanga, eleka te ya oyemba. Nayebi bato oyo bano bayina bavrai maestro mpena bayebi ke mamuni oyo aloba solfège, c'est trop difficile. Ouais, c'est ça. Sikoyo ero banda oluka orchestre wana, obande kosinspire na voix nini? Nga s'inspire na musique ya bien. Te, nabi voix. Voix yango nalobi, voix nayokaka Ferre Gola. Nayebisaki otalaka Ferre Gola, Fally Ipupa, Aigle, Papa Wemba, Werrason, mututu. Sikoyo yango na inspira yango esalaka brassard, eza ensemble ya bato wana ebele. Yango soki esalaka brassard. Ya bato ebele. Ensemble ebele. Répertoire ya bato ebele to voix ya bato ebele? Kasi voix na ekenda alignement, badépli. Nga aza lokola, nga aza lokola Vue de Loin. Nga aza ya façon ete omoni artiste moko boye azwa bavoix bato nyonso, asekisa asekisa voix Vue de Loin, alosekisa voix Vue de Loin. Bon, sekisa biso voix Esobe, azoloba voix Esobe effectivement na brassard. Sosinga yemelanga elo mo héritier nako ata kutu nakokóma goga te, mais naopesa bino mwa émotion wana, efali mwa émotion wana. Mais ce pas, c'est pas donné à tout le monde. Donc mona maestro abengaki effacer les tableaux. Sikoyo ero oyembaka, donc sentiment wana ya koberce nzembo, tu te sens comment nde okota na? Ah, naoka bien, parce que nga na musique tobotango loka mapasa. Donc nga nde naa boye brassard nalabaka na lipasa nde mwa musique. Donc so olongoli musique, eloko olongoli brassard. Donc non, daye na voix nanga so musique ya tika bomi brassard, soki esi botika mpe brassard, soki botika nga. Usane Komitala ayebi makambo, Usane Komitala ayebi makambo. On a le PDG grand boss Gigal Fikipo ya mama Émilie Tassin. Donc grand boss bazwa mpe eloko kala te ya Gigal Fikipo. Donc c'est ça. Ah, ok, le vrai nom, non? Vrai nom nanga, donc prénom en fait. Ah, prénom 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 c'est Jonathan. Prénom c'est Jonathan. Il y a Jonathan. Ouais, c'est Jonathan, voilà. Après entraîneur ya Villanova, après ba répétition, après ba vocal, évolution na Villanova ezalaki ndenge nini? Ouais, évolution ezalaki bien. C'est parce que na Villanova, Villanova eza lokola école, place moko boye babi mwana mayele. Soki école ozalaki na première seyo matiti, oprésente na sixième, ntango okende osilisa, fo otikala na notion na motu. Donc Villanova, album Kirsis ezalaki yoko album moko boye baomona toyokoya na batinel, bafréquence star, na baina, na baorchestre misusu oyo mpe toleka, tokoprésente sikoyo na Villanova. Tosilisi classe, papa, tosilisi classe yango mo Villanova. Toyaki na bastar, toyeba na banzembo ezala mingi te. Mona orchestre mo bayeba banzembo mpe kangi baleader banini baya, bapatrick Bekan, babina file, baza bafrère oyo tozalaki na bango, tokosala musique. Donc ndenge balobaka, tobotama mokolo moko te, tokufa mpe mokolo moko te. Ya ndimo mpe na carrière te, eza nango ebele, baya baosala mosala. Donc topesi bango chance, mpo bapesa biso mpe kaka chance. Nde bozalaki wana na Villa Nova, ndenge olobiki na baPatrick Beckham na babina file, est ce que leader ya chant, ndenge ezalaki nde toyemba boye, leader ya chant yeyo, adversaire nanga vraiment yeyo, na ndenge ya polémique eza loyale entre Te, leader ya chant ezalaka moko, c'est maestro Fabregas. Donc oyo ezaki Brassard akoyemba ne so maestro atie, maestro ayembi na nzembo no, tomona lokwa nzembo no ebonga te. Nakomarche bango te, motu to azalaki na orchestre wana, nalongoli motu te. Donc oyo ata nani, soki oyo maestro ayembi na nzembo no te, ata dédicace apamba so abwakelo bato bolonga nzembo ebebi. Donc c'est maestro azalaki leader, donc wana vraiment eza clair. Concurrence moko ezalaki te ke oyo aleki, oyo aleki, oyo aleki? Te, concurrence loyale te. Villa Nova tozalaki en famille, même si maestro ye moko, eloko eleki amour eza te. Abe bino entre vous boza bafrère, boko bendanaka te. Donc c'est ça. Ozalaki na position nini? Nga nazalaki chanteur, effacer le tableau. Donc nazalaki nga mona Brassard, donc nga nokoma moto nyonso. Te, na sens que moi disciplinaire, moi Enga alinga mambwana te. Nga nazalaki kaka capitaine. Bango bazali bakapo, maestro bano oyebisa bango o capitaine ya belle époque. Donc air Villa Nova baya to bakei, nga nakokuta banoko ntina t'imposant na ye mero national ndemba na jour férié to banoko bayo okende, natikali sikoyo, tout le monde akutanga soko capitaine. Yango moke na bapremière voix, ata baoyaka na bango, menga na première lot oyo mna roi David, première lot, ozapela première lot. Ata baya wana kini baosala ni bayebiki bana noko na bango mo boye oyo défendre bango. Ah, Brassard effacer les tableaux, napesi mbote au nom de tous les villageois, villageoises, on est ensemble. Oza Brassard, baguerrier de Brassard mpe baza. Maestro asoutenir bino na baprojet na bino to choc wana ezalaka kaka? Ah te, maestro ngani mutu akozala na choc. Moto asala, azwa batrophée, asala makambo ezomonana. Te, kozwa trophée ya problème te, mais choc ye moko olobiki Brassard otika vide na Villa Nova. Te, tika vide, natika vide par rapport ke Brassard aza te, mais bamusicien, bachanteur mosusu baza. Mais eza yo te. Mais ezala bongo époque na époque. Ntango baBrassard baza te, bamosusu mpe bakoya, totika espace, topusana. Omoteke so bazwi voyage ya mikili, bandoko mosusu mpe bakoya. Ke nazalaki wana, kei nazongi kaka nga moteke, baninga mosusu mpe. Départ non, ce n'était pas le moment, parce que après Patrick Beckham ezalaki. Yo si omona, yo si omona moto akufi, babike ah, ye pene fa akufa kaka lelo. Bato balelaka kaka, balelaka parce que balinga te moto anakufa lelo. Donc nyonso ekomaka demowembo, ezalaka musika mosusu ozala volonté, mosusu oza volonté te. Mpo na nga moko, kolonga da vile ezalaki volonté te, mais ezalaki kaka moto akwei déjà, kotikala kaka avanda te. Demowembo fo telema, okwesa 500 € lelo ti 2025 obetaka lisusu, nakwesi mbongo, nakwesi mbongo mo te, obandaka eloko moko. Nandimi teke maestro ase stationne kaka lelo mo. Et puis lelo amona mama na ndenge mosusu, c'est la vie. Vie nyonso eza taka moto akokufa. Soki eloko eleki likolo nango, sikoyo kotika na poto, kotika omoni eloko moko batya bayaya na motu, baza kotika na poto, bakomisa lokwa eloko bakondane bayaya ya mpe na bayaya mosusu basala misala mabe. Peut-être même ndula biso tosala lelo, ozwa mwa 10 francs banini, mais mosusu bazwa 10 francs na ndenge mabe, basala bato mabe, bare bato. Mais kokima na poto sikoyo na moto abare motu oyo préféré ni. Ah oui, okima na poto ya lisumu te, eza démarche administrative. So mambo efai nango carré kini wana, toya na biso, tosala biso musique. Soki nakoloba teke te, mona okeki te, navanda nakanga maboko, nayebi mosala mosusu te. Nde na boyoko musique. Musique na musique. Musique na musique. Bana alikata libumu, biloko aliaki lelo aza boye, nyonso c'est musique. Na Brassard oyo c'est musique. Na bato oyo ozala maestro Fabregas, yo ozwa mwa notion ya kopanza banzela, ya kopesa nuance. Donc oyo eza important, yango wana siko oyo eza kati na nga, fo nabimisela yango bato bazela 2024, album Bâton de commandement, album Bâton de commandement 2024. Mais là tobeta bino intro, couleur préférée, et puis bozwa na chanson biso moko ya rumba. Wana ti décembre tozala sûr? Te, bazala bango posé. Obina bien. Bobina kitoko boko. Mais oui, nala banzembo lokwa ba lundi, mardi, shida ibula, nala banzembo lokola bapo na yo, ozo comprendre, nala banzembo lokola ba conseil, nala banzembo lokola es'envoler, nala banzembo lokola, ah te, nabomba mosusu, bamoyi bana batitre. Nayebi so omoyi bana batitre. Tolongo na village, tolongo na Villa Nova. Mpo bango nyonso to wana oyembayemba, oyemba na maestro, oyemba na bacollègue na yo, hormis ya Villa Nova. So abi lelo ke otia répertoire ya baorchestre ou bien ya baleader, eloko nini famo ozala ngo besoin bike ye so nayembi na ye na couleur na nga epesa? Te, Ferre Gola, yaya. Yaya. Ko tobenge yaya. Yaya. Ferre Gola. Sikotikela ye message. Ouais, Ferre, mpo nazalaki na Igwe de la Forêt, eza kokepa okepa papa ya bino toma Yesu Fabrikas, père na ngai. Nakesi kopa koko, napesi koko, nakuti sikoyo bato bawasona na libanda. Natuni papa bane bawasona yi te, ya na leki. Nayebisi ya na leki bawasona or ezalaki no ya na leki ya famille te, ya bavoisin. Papa yeba ye bango. So natuni koko na bi koko sikoyo ndenge ya boye, nani yaya? Donc na kati kaka wana yango mona obi eza nuance yaya obi. Lacoste nde yaya. Te, j'ai des nuances, j'ai des nuances mpena yaya. Yango mosu apaki oluka j'ai des nuances. Moto ayamba nayemba j'ai des nuances Ferre Gola. À part Ferre Gola, so nayemba na j'ai des nuances, après sikoyo motu na ngai efungama, nayeba so après j'ai des nuances so nayemba na nani? Ah oui. Ebele bamiso moni. Te, nga mo mpe na nayemba na siko fort, parce que nga na banzembo fo nayemba fort. Tokotika motu te, dembo me nakoyemba banzembo, tosala mambo to bato basala. Est ce que featuring, feat, pardon, excusez-moi, na kati maloba, featuring apportera quelque chose oreva yango to te? Featuring ekoapporter quelque chose parce que eza musique, tokokabola inspiration, tokokabola bamambo ebele koyemba wana. Mais sikoyo featuring eza important, mais na minute oyo eza mpena prioritaire te. Donc eza baprivilège te, parce que naza banzembo ya bato, bamisala bato fo nasala. Donc naapema te, en fait napema te kobeta chaque week-end. Donc nakomi obligé kuna napema te une semaine, nabeta te, nabeta bacontrat nanga, basoirée te, mpona garder voix, mpo nakota mamaki une semaine na vide banzembo po 2024 bâton de commandement elo mwa ba 6 chansons tobanda deya na intro. Na mpena prêt. Obi. Producteur aza? Te, bato bacoproducteur, bato basunga bazali, badonateur bazali, bakolo banzembo, bato basoutenir banzembo na bango. Et puis yana bato mpe apesi yo mpe abi te kobwaka nga te, nalingaka kaka azala bongo. Nalingaka ozalaka bongo, nakobwaka nonga te. Ok, siko hormis ya musique, eloko nini ozopense en fait? Ouais, non, pense nabeta musique, nakoma partout. Musique ekomema motu oyo alingi musique. Tenga na bi hormis ya musique, donc en dehors ya musique, eloko nini opense mpona vie? Ngaka ezalaki yango bit ngaka musique. Eloko na pense mpona vie na nga à part musique, nabeta so musique mpona koma place so musique ekomisa motu. Donc musique okopesakela soki lipasa nanga musique, donc nalalaka na musique, nalamuka na ye. Obi te orchestre, vraiment c'est un peu dit, parce que toza vraiment tozwi na temps monana te, mais nazwi quand même chance ya kokanga une groupe ya bayaya oyo baza na Kine, aza na posa ya kosoutenir projet nanga, likanisi nanga. So na posa botie nanga maquer boya vocal, bokende bosala générique, parce que générique basala na ndiaye équipe eza baanimateur, donc baéquipe pena. Donc nga soka nayebi tobandi na biso musique, mamba mpasi ebandi, et puis toza na bango bacomprendre ke mamba mpasi ebanda nango. Mais na minute oyo naza na concentré na studio, napesa le meilleur. 2024, 2024 ema mokongo koba ya plein de surprise. Napesi laboratoire Niati mbote, nzete ya euro laboratoire Niati, Francis Mundabi, Orléans Senga, nouvelle ville, le boss Gigal Fikipo, boss Gigal Fikipo ya mama Émilie Tassin, Thierry Tassin, maître du Piron Shumura, basse garde du Nord, maître Mika, hein? Charo Atankale. Mika. Arnaud Lizara, Arnaud Lizara. Arnaud Lizara. Maître frère Jojo Mpoi. Zomi Libodo. Moninga Zomi Libodo. Mon ami. Et mon ami. Bob Jonga, l'assistant. Ouais. Maître Seda, Maître Seda Bandalingo Kouyaté, Shida Iboula, la femme africaine. On est ensemble. Tout, bah, que non, tengela biso 10 meilleurs chanteurs. 10 meilleurs chanteurs. 10 meilleurs chanteurs, ata ovandi boye, bainspiraka yo mpe na baœuvre na bango. Bachanteur baebele. Te, na bi 5 te, mposa bi 5, 5 ya moke. Donc équipe po so abi chanteur équipe te, mwa moke mokolo. Te, ezokipe te. Koffi Olomide, Werrason, JB Mpiana. Ne bameilleur chanteur. Kasi Koffi Olomide, Werrason, JB, boyo okatinga mpo nga na Te, na kati yo te, ngai bameilleur chanteur. Tikanga tanga kasi eza posa na kasi naloba Koffi Olomide, JB Mpiana, Werrason, aosa sunani, Ferre Gola, Fally Ipupa, Héritier Watanabe, Maestro Fabregas, Deplick Pomba, omona baoyemba yo mpe toyoka Deplick Pomba. Natia soin, natie brassard. Yo oza déjà, yo faut milongola déjà. Obi merci, ngai ngai boye ba 8, non, ekoki na 8 de wana fona azonga pale na raison. Ozonga pale de, faut continuer. Mais so ekimi nga sikoyo, naloba nde ekimi te na moto. Na moto. Manike e nabosali momolobisa ngai, ozomona. Tolinga oloba vie njoka, tolinga oloba vie njoka, vie njoka mpe parmi les meilleurs. Vie njoka mpe oyebike mama mpe nguya te wana ezali kaka mpo oyebi tosolola kaka, mais mampene ezali bâton de commandement pene eza na ba gt bâton de commandement. Nazo préciser bien, wana eza album na biso, eza na batitre ebele te, mwa 6 kaka. Oza na label oyo ezosoutenir yo, label ya vente po ya production? Lobi oza na producteur te. Te, naza na Publicom Studio, eza label Publicom Studio. Label oyo ezaki okosigner contrat to oza deya bacontrat en cours? Te, ya plus toza totravaille en coproduction, toza na label, mais so moto moko alingi azala partenaire, alingi atravaille na biso ensemble, tosangisa mayele na baforce, ndenge aloba union fait la force, tu vois, c'est un peu ça. Boswa bike contrat moko ya monene ezali neti nde ezalaka ba 5. Mais oui, napi na contrat moko, napi na contrat moko awa. Naza na concert moko le 17, eza les nuits des Africains, les nuits l'excellence des Africains. Eza baartiste ebele, plein 17 musiciens, baartiste musicien babeta bacoupe décalé, toza ebele. Nga azaka nga mo congolais, eza na Sarcelles, kasi nga nake mpona rumba ti bandoluka moto ya rumba ti. En plus eza na bato ebele babeta baplayback, nga sikomi na osala live. Le 17, le 17 novembre, 17 novembre 2023 na Sarcelles, na espace Venise. Bon, moi ba baartiste africain ebele ebele, parce que là faudra répéter ba image mpe ezwama na kosala mpe mwa pub nde ezalaka mpo bato balingaka bayoka rumba na biso, place baosangisa bastyle ebele, esala mpe bien. Botya ndeko na bino abundela drapeau ya Congo. Ouais, eza déjà important, effectivement, ebetama na Côte d'Ivoire, Cameroun. Donc naza na bango déjà que partout baza na événement, naza na bango, eza likambo ya bien. Est ce que nakendaki Congo, nakende na Congo te? Contrat ya libela to eza contrat mo renouvelable? Bon, tokomisa yango vraiment ntina suka na première eza nanu oyo eza nanu tosali na bango lokola. Donc mais nayebi ke j'ai déjà bien, parce que baza déjà ngambo na nga. Bade na ngambo na yo. Donc voilà, tomokende vraiment na suka émission na biso. Oyebi ke yo oza na Paris, makambo to ezalaka na Paris. Oyebi ke toza na grand événement oyo Fally mpo bakolivre biso concert ya monene oyo esalamaka tous les ans te. Donc eza eloko moko boye oyo ezosalama, oyo Fally azopesa biso mpona honneur ya Congo, mpona honneur ya Afrique. Liloba na oyo eza nini? Ouais, eza bien, eza bien. Omoni biso faut tolanda baimage oyo baya na biso baosala yango, eba biso force mpo ani mwa mobali bien congolais bien nini, tokozala na limite te, tokosala mambo oyo peut-être bato bapaye beye mpe bakosala te. Congolais aza moto aza na plein de makambo. Donc toza baartiste ya danger, tona bajoueur ya danger, tona bato mayele, badocteur, baavocat, bamaître. Donc eza kaka ke mboka na biso so makambo bien esalema, faut topesaka moto chance. Likambo Fally Ipupa asala, grand frère na biso, eza mabe te, eza kaka faut opesa sous force po lobi mpe kozala brassard. Mpo nga namonaka makambo te, eza possible taka moto akodaye na ozamoki bodaye siko nzambe mpa kolobaki brassard mpe beta mpe arena peut-être 2030. Makambo oyo eza moni, makambo oyo moni, makambo oyo ah invité ekozala retard te po baza na organise. Oyo te ya le 25 te, mais okoza mpe invité. Namona mpe na biso Ferre Gola, namona mpe na vi na biso Ferre Gola, moto ayambo, moto ya liboso, numéro 1. Na 2024, toza nde na février. Aza mpe na février. Donc nyonso wana eza kaka mboka na biso. Donc par là yango loba invitation esala mabe te, mais naza mpenza na focus na makambo na nga mpo na mposa bato badécouvrir oyo ebombani, parce que mona makambo bave na so basala lelo, peut-être so ozongi na mwa 2 ans en arrière, ezalaka te ke toyeba te ke lelo abeta seke. Nga mpe mwa na mwa 2 mois mwa mwa bia ebomba nango liboso. Bana kini na mwa mikolo ezoya, mama bia ebombani, nakasala bino mwa je moko boye. Sikoyo baréaction omonaki ya Boketshu ya kokende bacimetière, babiloko wana, bacérémonie wana bana bacimetière? Te, bave na biso, nalobaka déjà, bave na biso bacombattant, baza bapère na biso, bando na biso, ekolo na biso, donc makilia na biso, likambo nyonso basololaka ata butu omeli ntongo fo etana. Bacombattant bayebaki, bamusicien bana cope mosusu te, cope na cope nezaka koyemba, kolia na ntoki na ye. So babomi cope ya lokola babomi cope na novandi boye te, dembo oleka te, oyebi nini oyoka, parce que oyebi nde olingaka mosala na. Olingi olingaka boulot na yo. Sikoyo eza ndenge bawapekisa bato boulot, eza eza eloko moko ya faux, mais bavie na biso fo ameko revoir babiloko wana, esala bien te. Komo okende faux, komo okende faux, parce que na niveau bamakambo na mboka na biso ekende kofinga baartiste. Et puis nga azala nga nde nabonaka trop na baétranger, nga entourage na baivoirien, bacamerounais, ocomprendre? Même si na pese naza na palais, osanti ya na bamakambo mosusu, baémission na biso mosusu boyokanisaka esuka na Congo, esuka na Congo te. Baivoirien batala mwa mpena motu moko oyoka mpe: "Regarde l'insulte, l'artiste afali aoseka mpe." Mais biso moko tozokisaka baartiste na biso soni. Faut tobombaka makambo baartiste na biso basali te, tobombaka yango, esala bien. Cédric, Cédric Kande, vitesse, vitesse Congo polémique, vitesse 100% polémique. Lilou, on est ensemble, comprendre? Nani? Lilou. Lilou wana motu de moi. Fiche Hakim, soldat de la presse. Ça, on aura abusé na temps na vraiment. Merci, merci. Donc merci na ndenge s'est présenté pour l'émission. Un mot de la fin pour nos fans na yo pour les 17. Donc tout le monde faut Les 17, boya boyoka. Ah, ezosenga testament mpo monake nalela yo ya trop. Testament nga mwana suka botuna mama testament ye nga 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 ye eh. Imini Christelle Yaba ezalaka toujours la vie j'irai scandale papi koko maye elogique te kawas kabaka ye nati ngaba nabimisa plenière passion namona namona ye ozobengaka mpe kaka pied levé, yo zwangaka bajour bastudio. Ouais, c'est bien. Donc, merci beaucoup. Bambote eza te. Coiffure, coiffure Bekiki. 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 Donc sans oublier coiffure Bekiki masolo ekanga na Paris. Bambote sili. Bambote nanga vraiment Joe Maestro, Stella ya Bala Suprême, Gladys Ngoya, Niki Nglasia, Brenda Kayembe, et puis nabosani te ve nanga Fofo Litoke, laboratoire Niati toujours elala te, le boss Gigal Feki pour maître du Piron Shungura, Francis Mundabi, Hussein Komitala Lwande koya te. Joyeux anniversaire na ye. Joyeux anniversaire Hussein Komitala, on est ensemble. Garçon de vie. Bon, consommer un testament depuis le 14, ah, depuis le 14. Donc bon, consommer ngo kala te. Kala te nazonga mpona pesa bino affiche na makambo tu ya plein ezobima na générique na sur. Bozala desi te, contacter Brassard effacer tableau Facebook, TikTok, s'abonner, landela makambo esala bien. Kobosana totina biso affiche oyo ya le 17. Ah ouais, na otina affiche yango na émission. Ah merci, tout à l'heure. Besoin ya bacoordonnées. Ah ouais. Ezalaka wana, ezocirculer comme ça. Te baya mpona baoka rumba, baoka rumba. Nayebi baafricain balinga musique trop. Donc musique eza taka avi nanga Igo de la Forêt, koko nanga kutu koko na biso abi bundela ya likambo Aden bundela. Epesa biso indépendance. Nasepeli dis-moi image, mon vieux balobi mutakanga masolo. Wazule Zule. Donc on est ensemble. Ok, donc merci beaucoup, merci à toi Wazule Zule, merci na Edino Image, merci na Général de Gaulle. Donc bango basimbaki réalisation. Bato nyonso to basoutenaka Dembo Wemo Pibo Munongo R9 on dirait qu'il y a Luanda, Guy Massamba, le directeur, Pellet Fumu, sans oublier Dani Pova Koda Bundes. On est toujours ensemble. Hein. Bon, continuez toujours dans s'abonner et la bonne sanité, la bonne sanité. Et Migo Tsilou. Donc voilà. Donc, mbote bisika bozali, bon, continuez toujours na s'abonner, na partager, na aimer. Bon, zala de suite et tokutani bongo pona mbala ya sima. Merci beaucoup.